Bonsoir, bonsoir, bonjour, mes bien-aimés dans le Seigneur, mes frères et sœurs. Ça dépend na heure nini beaucoup landangai, ça dépend na mboka nini. Message de Coco et la biso, mes frères et sœurs. Na un message moko vraiment mon aîné, un message moko très important. Na koki même ko en urgence, message nzamba pesingai na ya nangolelo. Normalement naza na retraite, naza en retraite, donc nzamba singai na kota na retraite. Pour nzamba zaki justement vraiment na makambo yako yebisa ngai. Donc vraiment entre parenthèses yango botosi na maloba nzambe ezali très important. Pour ceux qui nzamba zo biso makambo, c'est toujours pour une bonne raison. Oyo nzambe a sengaka biso to sala makambo. Donc voilà, na kota ki na retraite wana. Ezaki mardi nzamba pesa un message moko, mais avant to banda message wana zotika maman o na maboko ya nzambe na biso abate na biso na sambeli na kombo na Yesu Kristo mutu nyonso to ako zolanda ndeko nyonso akolanda message oyo vraiment kimia na Yesu Kristo ezala na ye protection ya Jésus Christ ezala na ye nguya kombo ya Yesu Kristo ezala protection na biso makila na ye bomba biso abanda na biso message au partage ya koma na biso tina suka molimo na nzambe ezala na biso et pesa biso discernement pour tout discerner tout ko discerner message oyo pe toyeba kotiamo en pratique pour ezali message oyo nzamba pesi po to sala quelque chose pour na yango et que ne pas mbater vraiment que l'esprit de Dieu nous aide yako sala quelque chose yako mema solution pour nzambe ceux qui a révélé les kambo ezali po apesi biso pe makoki yako mema solution na likambo oyo ayebisi biso vraiment na kombo na Yesu Kristo azala na biso abanda na biso pe asilisa na biso amen. Donc mes frères et sœurs na un message moko nzambe apesinga komemela peuple na ye ezalaki na kokende directement na message ezalaki mardi na butu ya mardi entre lundi na mardi, mais je dirais plus ezalaki na butu ya mardi déjà. C'est le cas qui na katikati ya butu. Donc nzamba pesenga message moko nzamba zomonisa nga tozalaki na esika moko to vandi tozalaki bato ebele basi na mibali bana bato bazalaki ebele ezalaki neti pleine moko boye bana bazosakana tout était bien tout était calme makambo nyonso to ezalaki bien bana bazosakana mikolo bazosolola ndenge kaka ezalaka na bakartier moko ya bien na quartier moko ya calme bana bazosolola bazosakana et tout idée moko ezalaki te likambo pe ezalaki te mais molimo nzambe ye na komemanga na moment wana kolakisa nga bandi kotalisa ngai un peu plus loin que nous ezalaki na batu moko groupe ya batu moko bazosolola ezalaki na groupe ya batu moko bazosolola alors na groupe ya batu na bazaki kosolola na kati ya batu wana nzambe atalisi nga mutu moko azalaki na kati wana nayebaki mutu moko azalaki na kati wana po nzambe so azopesanga ba message apesaka ngai signe nzambe alakisaka nga souvent signe ya mutu moko nayebi apesaka nga signe ya likambo moko ekomemanga na idée ya likambo alingi alakisanga o alinga sosolisanga apesaka nga basigne. Alors nzamba atalisinga na groupe ya bato bazali kosolola un peu plus loin que nous na kati na bango mutu moko azalaki wana nayebaki e nayebi mutu wana na makambo ya malamu te na misala ya malamu te ndenge nzambe alakisa pe eza mutu oyo pe soki neti natangi kombo bato bakoyeba azali mutu misala ya malamu te. Alors abandaki kosolola na bato wana donc nzambe alingaki na comprendre eloko nini ezosalama na esika wana. Alors mes bien-aimés dans le Seigneur, tant bakomi ko bazo solola ndenge tolobaka toujours même biso bato tolobaka dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es. Donc on a compris que eloko malamu zo salama esika wana te eloko moko ya bien te ezoleka po mutu wana aza mutu ya misala ya malamu te. Alors basolola ki basilisi ko solola nde molimo nzambe ngai memi attention na ngai pa na bango mais bato tozalaki na bango groupe ya bato nyonso tu bana bazaki kosakana bazaki na bango ko continuer kosakana bazaki vraiment calme ndenge kaka mukanda pe nzambe yebisi biso tangu likambo koya ata Jésus Christ l'air akoya lokwa moyibi to kozala distrait to kozala distraction
ezalaki exactement pareil. Bato nyonso bazalaki na bango distrait, bana bazo sakana lokwa bomesana. Alors on a tiré attention esprit ya Nzambe etindi nga na tirer attention pas à bato wana. Alors bato wana basololi oyo moto nga na yebaki azo souffler bango makambo na litoi. Ayebisi bango makambo na litoi ti nga nazo tala bango kaka l'air bas asisi ko yebisa bango makambo na matoi. Namoni kaka bato yango babandi ko ya sikoyo vers biso. Côté biso tozalaki. Alors l'air babandi ko ya côté biso tozalaki. Molimo Nzambe faire comprendre nga directement que moto oyo ndenge oyebi malamu te koya o bazoya wana bazoya nde ko attaquer bino. Donc bazoya po ba attaquer biso. Alors mes bien-aimés dans le Seigneur, tant on a comprendre ngo na bandi siko koyebisa bato tozalaki na bango ba s'éloigner bato nyonso ba longwa wana. Na bandi koyebisa bato nyonso ba quitter sika wana. Alors l'air nazo yebisa bato ba longwa sika wana. Le temps où on a ebisa bango bato wana bazali koya tellement na rapidité moko que bato mususu balongwe wana et ngai moko na se retrouver na kati ya ndako moko. Je me suis retrouvé dans une maison. Na komi na kati ya ndako moko ndako yango sikoyo komi vitré eza na vitre moko monene sikoyo nazotala bato libanda. Nazomona sikoyo nini ezoleka na libanda. Et bato nyonso bakimaki bakendeki ezaki presque mikolo nyonso tu bakendeki mais na sika wana o bato batikalaki ezaki kaka bana mutu batikalaki wana eza message Nzambe aningaki apesanga justement bato batikalaki ezaki kaka bana et bato na der bakomi wana bazalaki satisfait po eloko bazalaki koluka yango wana bayaki nde koluka bana bayaki nde ko attaquer bana bayelaki surtout bana. Alors on a bandi kotala makambo ezo sala manisika wana bato wana. Mes frères et sœurs, c'était vraiment atroce. Ezamawa. Namoni na misu nanga ata na bomoto nanga boina namona nanga ba violer mututi. Namona na ata mukolo bazo violer ti. Alors na assisté na makambo wana Nzambe alingaki na mona. Alors babandi ko violer bana esika wana. Babandi ko sala bana mabe. Babandi ko violer bana na ya ba bébé, il y avait des bébés, ba bébé mikie. Nga nazomona yango na miso bana baza ko ganga d'une façon batata mibimba c'était vraiment horrible. Mais bien aimé dans le Seigneur Nzambe ninga kina sentir pasi wana na mona gravité ya makambo na pona yebe loko nini eza ko se comploter contre bana et loko nini ya pasi ezali ko salama ko bongisama na monde à ténèbres oyo diable azo préparer pona bana contre bana na biso. Alors ezaki tellement pasi kenae na surtout ki na lamuki na pongi na telemi mes frères et sœurs ndenge senge na mona Nzambe ko sala ko bondela après ko joa message après message non se sengeli ko telema ko bondela na bondeli po na message wana Nzambe pesaki na lelima wa Nzambe sala mate likambo wana après na pokwa nango comme d'habitude ceux qui na zui message na kendaka nango na prière na biso to bondelaka pona ngo donc na kendeki na pesi message wana na prière na biso to bondeli pona ngo to bondeli pona bana kaka ndenge na lobi ngo tel que na kaboli na bino ngo siko na ebisi ba maman na biso na prière to bondelaki pona bana. Alors esili to tikeli yango Nzambe to tikeli na boko Nzambe pour tous en continuer à Nzambe na biso que oh il a assez révélé assez condamné ngo biso to condamné en la prière. Donc voilà, mais Nzambe a insisté lobi na butu ya lobi vendredi Nzambe pesinga message mususu. Nzambe pesinga message mususu na butu ya lobi Nzambe zola kisangai to komi nesika moko zaki na butu ya vendredi wi lobi azola kisanga to komi na ndako moko boya munene ndako moko vraiment ya munene. Na kati ya ndako wana tozaki tokoma bato ebele tozali bato ebele donc ezalaki ndako te ntango na tali ndenge tozalaki na état tozalaki na makambo ezalaki kosalama j'ai compris que ezalaki ndako moko ya refuge j'ai compris que ezalaki ndako moko ya quarantaine donc tokendeki kose réfugier na ndako wana et mingi to se réfugier ki na ndako wana po to memaki bana wana po to porter bana secours donc bana ebele bazalaki na kati kuna balekaki même nombre ya mikolo bazalaki tellement ebele que mukolo moko koki même ko s'occuper na 2-3 mbala moko donc okokoka même pas po bana balekaki ebele mikolo kutu bazalaki mukie.
Alors to bandeki ko s'occuper na bana wana bana bazalaki vraiment affaibli bana bazalaki malade bana bazo koya bana bazo ko quand même ko te ko vanda te pona ko meka ko liesa mwana eloko fo o meka o tombola e penza na makasi o telemisi mutu donc bana bazalaki déjà frappé bazalaki déjà donc o biso tozo meka ko sala na ngonga wana ezaki ko meka ko soutenir bana pona ko tenir bana na bomoi na makasi ya moi ko liesa bango eloko ko milisa bango quelque chose donc tozo meka ko liesa bana ko yana bana en aide et si kawana et ezaki vraiment la panique totale. Alors pendant que tozo sala yango bato ebele pe bazo s'occuper na bana mususu ngai pe nazo s'occuper na bana mususu mutu moko tozalaki na esika wana abengi ngai soudain abina ngai maman bayeli yo lisusu ba provision alobi bayeli yo lisusu ba provision donc ce qui veut dire que basi bayaki nango déjà tant alobi na nga bongo nga pe na tuni ete provision c'est comme si je connaissais naibaki provision yango ya nini na telemi na kesi ko pona zwa provision yango tant on a kei ko zwa provision yango na tali bato bayaki na provision ni bayela ki nga mes frères et sœurs ezalaki ba papier toilette tali bela ba papier toilette et belé donc peut-être palette ou ba palette ya ba papier toilette et belé ya ba papier toilette ngai pe c'est comme si j'attendais ça na tiki bango pe ba koti na ba papier toilette wana ba koti na moti na ndako ba ye nango le tanga nazo kotisa bango ba kotisa ba papier wana bana mususu donc on nga na bande pe ko s'occuper na bango batika libongo na misu na biso mwana moko akuei akati motema na misu na biso nga pena na mona na nga mutakati motema te makam na moni nzamba lakisinga na bana mes frères et sœurs eza munene trop c'est vraiment triste eza vraiment grave. Alors, le temps qu'on y a kotala mwana kataki motema. Alors mes frères et sœurs, nzamba zo expliquer ngai eloko nini ezo salama. O nga nazo kabola na bino siko mes frères et sœurs. Bible zo ça biso na livre Exode que Nzambe il a endurci le cœur de Pharaon. Pour tika bana Israël babi mais il fallait frapper mwana. Il fallait frapper mwana ya Pharaon. Tant on Nzamba frappa qui ba premier nénion surtout il y a Pharaon des Pharaon atikaki peuple ya Nzambe bakende. Il fallait mwana na yaza la toucher. Ti ba ya kolanda Israël na mer rouge déjà mwana na yaza la ki frappé. Atikaki bango ba komati na mer rouge ti Nzambe amela bango pour ba frappa ki bana na bango. Nzamba toucha ki bana na bango et le diable sait comment toucher les enfants. Ayebi tina ya mwana ezali biblique. Donc azo zongi sakara makambo oyo oya yebi ndenge fonctionnaka. Ayebi ke ko simba bana eza ko simba mitema ya ba parents solo bien sûr. Ba parents o bayoka ba passe ya bana. Ayebi ke ko simba bana na biso e ko pénaliser biso mikolo. Ayebi ke tanga ko simba bana ako frapper bana ako frapper na no mwana frapper parents kutu sans kutu ba simba yo. Po mwana ndenge na otolo baza motema ya biso parents. Ayebi loko nini azo sala exactement. Donc nzamba zo la kisangai pour la nzamba la kisinga ba papier toilette. Apesi ngai signe pour nzamba pesa ngai signe pour expliquer qu'est-ce qui se passe pour na comprendre le langage ya nzambe. Bande konanga mes frères et sœurs sont na tuni bino to meki ko tala sikoyo ba événement o to leke la biso ya coronavirus et loko nini salama ki bilembo nini ototikali nango. So totali na bilembo elekaki ya makasi ezaki ba papier toilette. Na ba supermarché nyonso papier toilette esilaki. Na yebi ngai moko na comprenate pourquoi papier toilette. Po na yebi tenga na moni rapport mon côté ezaki na ba papier toilette. Na yebi na ngati. Je n'ai pas compris na comprenant phénomène wana te. Na yebi te bon. Baloba ki virus en cause peut-être ba diarrhée na yo ki pe ba diarrhée te. Je ne sais pas. Na yebi te peut-être que information moko lupenga je ne sais pas. Mais nga na milieu on a salaka na place na salaka na toso ki para na batu na ba mikolo ba personne âgée malade wana ezaki atteint pekuna na mona ki diarrhée na mona ki ka diarrhée pas du tout donc je n'ai pas compris ya mon nzambe zongi selinga signe wana ya ba papier pour na comprendre que
diable a préparé loko moko ko kota lokola coronavirus mais ezali ne loko moko na kati e ko frapper bana ba ko supporter te e ko kwesa bana e ko boma bana e ko frapper bomo ya bana e ko toucher bana donc e ko yana sous forme ya virus wana mais ezali virus wana te ezali préparé pour les enfants contre les enfants. Il y a un message dans le biso bande ko ngai et lo nzamba zo yebisa biso que bazo préparer loko moko na adversaire na biso. La Bible nous dit que notre adversaire c'est le diable. Azo préparer loko moko contre bana na biso pour na ko frapper bana po biso mikolo toza la bien pénaliser pour peut-être le biba mikolo toza na posa na bango te basi ba koma na bango 90 ans 88 lo moko bongo mais cette fois azali siko ko frapper bana oyo na yo mukolo ozanga na ndenga ko telema ayebi eloko nini azosala mais nzambe na bonzambe ne comme Bible yebisi biso ke amonaka nyonso amoni plan na ye yango apesi biso ye na maboko biso sikoyo mes frères et sœurs eloko nini biso tokosala na message oyo nzambe apesi biso. Bible yebisa biso na livre ya Jacques 5:17 que Élie Bible yebisa biso Élie azalaki na même nature que nous azalaki ndenge moko na biso mutu neti biso. Élie azalaki nzambe te azalaki frère Élie neti yo frère na ngai neti yo sœur na ngai azalaki mutu neti biso mais Bible dit biso ke a insistaki na prière insistance na ye na prière maloba o ya lobaki pouvoir ya langue na ye ekangisaki mbula. Élie akangaki mbula pendant 3 ans mes frères et sœurs 3 ans et 6 mois ti mukolo ya lingaki anokisaki mbula azaki mutu neti biso eloko o nzamba la kisiso lo muso ezate ezali ko kanga yango ko lié yango. Bible yebisi biso ke o biso to ko kanga na se e ko kanga malikolo o biso to ko loba na se yango nzambe na biso osala likolo bana nzambe to sangana to kanga likambo to anile plan oyo basaleli bana na biso. Pour ceux qui te télémité na mabondeli, parce que je parie que ma kambo et ces bandits déjà pour salama, mais bazo ya nango siko sous forme ya virus pour na ko frapper bana. Ceux qui te télémi pour na moté eko boma bana na biso eko zala catastrophe. Donc nous allons prévenir biso to téléma, mais bien aimé dans le Seigneur, to bonde na makasi, lokola Elia kanga kimbula to kanga plan o esalamate to annula mon akombo na Yesu Christ. C'était le message que j'avais amené aujourd'hui mes frères et sœurs. Vraiment qui mia na Yesu Christ ezala mabota na biso to sala quelque chose na message oyo to partager message oyo vraiment to ebisa bandeko to bonde la pona likambo oyo ezali vraiment sérieux ezali blague te oyo atalinga pe pona mbala liboso soki message et tout yonde konanga s'abonner, tous les belés, tous partager un message, tous les message on zamba zo révéler biso, pour na kofungola biso misu, pour les temps sont mauvais. Un peuple sans révélation est un peuple sans frein, nous dit la parole de Dieu. Vraiment, la pesibino vraiment mbote lisusu qui mène Jésus Christ et zala na mabota na biso, nga vraiment ndekonabino na lingibino dans l'amour de Dieu. Je vous dis à la prochaine, à très bientôt. Kimiana bolingo ya nzambe etonda na mitema na biso. Moi je vous dis à très bientôt, au revoir.